Sikoyo tokoleka esika tozwaka mibeko. Tokotala na mukanda ya Exode chapitre 20 nde tokobanda na verset ya liboso ki na verset 17. Donc Exode 21 à 17. Soki tozwi etangeli ezali boye okombo ya tata mwana pe molimo santo. Moto ya mukanda elobi les 10 commandements. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face, tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Au combat tata mwana.
bakopesa biso kimia na ndinga na yango tokosenga mama Tete akopesa solibondeli tokosenga na papa Ndasu pe tokosenga na papa inspecteur. Papa bika wa msukula kina mano ya bando bazara. Volu sambu la mpasi. Votu tadi di papa nkili ambu tukusonga maoso matuzuli. Yantete tukufutula matondo. Vonge papa isundi ni wisile lukia onso no. Nge kutulunda nge kutusasanga. Tulele ni mwanampipa kula bato bafua. Mpovere vo mputo foka dizer yengiko. Mtuka zimfuama mtuka dizer yengiko. Muna nzola kwini yako na nsuka au tele mbata au tusika masadu tulimo mtawe ya. Tutuki ni munifuli ya mpilu mpila. Tuizi dinga yovovo. Ilungu isamu na kilikan sambari tavana kwa ngei. Tuka kuna Yerusalemu dimpanu. Nsu ya nzambi ziangu kibi. Munu kuvutula matondo muna nzola kina kusonga nga yako na nsuka. Tuizi di pei ya mpasi zeto za mpila mpila. Imene matuzumi di munza papa di natuza loma bange nzambi ya moyo. Ntsolo luizi di kubeto batato. Nkidi yangu di natukusonga. Nge tulome na kutukala kela mnangia tuku. Nge insuka. Vena ntambo ka vena wankakaku. La kele tunazulu yeno batatu balongo lukitu di vanza. Wizi di musasani tukana ndo mitakele nikoetu banto ko. Takele ndivisi ya mpamba ko. Nkolo yeso. Ngai wa bungu la menga vota utukitu la bantu. Muna masume tukukanga mauntuka muna ngia tuku ya nzati mungunu. Tata bika utuloloka. Levo tulomba mantango zazo. Voye lisaba na watu bidivanza. Kakalanga kakavena fetu ya beto. Muna kutubungi sanzira vota tabunga nzile ya ngenzambi ya moyo. Idina papa biko tubanzila mantango zazo. Tusisi dizinzu zetu tuizi di. Imalonga meto mampapa. Kina mano bitoni sema maladi nsala. Bitumba mampila mayela munza. Votu tani de makongo bako bena munifuri ya mpila. Yetu tukuta mana vava kati konzo ya nzambi. Bengi bena tamba ntuka mumakafi. Ntuka tata simu nikimbangu muanda velele. Ngai nzambi sama masametu. Inzambi tulanda ngavena wankako vena patu kubokele. Vodi mose di mote di vomola mambibi ka papa wakatula punankanda moyo. Mena mambo
Santo. Papa, na mokolo ya yenga, dimanche à Souka, le mois de septembre, au pays de chance, tout quoi comme à Boka Bruxelles, ou ta baye bakosambela ka awa na biso badoute kimba okanga ni nzambe osali bisote nani mosusu akoki kotraite biso yo ozali nzambe ya banzambe topesi yo confiance todispose nzoto ya biso liboso na yo po ete moko na moko selo badifficulté na ye osimba biso na bamaladi oguérir biso badifficulté sociale mpenza na biso mingi yo tata molimo mosantu na nkolo yesu papa mfuma mbanza bokangaki likambo ete tata ozali koya mpe kozwa lingomba na yo en charge kasi botonga yelusalemu biso toyebaki teke tozalaki bilombe opesi biso yango na baangelo bakiti na choral de dirigeant balobi ete biso toyali bilombe toye kosakola na ntango ya suka likambo na yo tata molimo tozali kotiola mape kosekama ete bayali kolanda yo bayali kose retrouve te na mokili toza na kobanga te tomitiki na yo lelo mpe likolo ezali koya salela biso ndenge ezali mposa na yo na bomoi na biso mpona tose retrouve na biloko osilisa nguya moyini 1921-2021 lingombe kosala 100 ans na masolo toyali koyoka tata Simon Kimbangu na 21 ntango mama mulu abetaki ngonga masolo kozalaki nango na moyini ezekati na biso oyo ya mpasi mpe ya mosoto toyoka kasi tomona te sunga biso mpona tose retrouve na nsima na yo mokolo ya 6 avril 2021 tata mwana mpe tata molimo santo sengi manso Bamukudi moyo ho ngekibeno tusoma samu kololo sema muntu lokala beno batatu mfumu yisu tata nzambi mutata kisolo kido wa bumba muntu ngeyi mutalawona yisu mutalakena ntangu ya fwana yisu tundi mazimenga nge mutalawona nzambi mutalakena ntangu ya fwana ingeye wabaka sibili muntu uvomu ni muna zonuleni nikuna muntu mwene sibili meso dadidi akisaluki yako muna mvua funda di mosi kama fuma kumoli mosi ngato na kifransa 1921 papa nza izeye kansi kabazo le mvako Afrika kutu sidi ntima watonga kanga maboni bonso kati nzambo za sima za noki na mvula za madadi za tuma kola kabazo leo wako kaya pasi mnatizo Afrika papa simoki baangani ngende devo mnakenda zako toka mnasedi yako wa mwana utumo kelevo dari mwanangani Salomo mfumu Yesu mbato betoya bandombe yani votoka ka Yerusalemi votoka di Yerusalemi mama masilisha luvangi mo papa kama tumpokele mufeti ya litu Oktoba le 12 Oktoba itikuiza makalu mazulu mantoto mamaza mumalu imimvelo tata si beto katuta visa ko kakangango zetu ata kusutu moto sisi kwa ni siti français au G kaka G tata simone kimbao j'ai dit tout à moi n'est pas si t'as la tia Congo passe papa la souffrance on a tia Congo on dit RDC papa c'est atroce par rapport à toute l'Afrique parce que c'est le pays où vous résidez mais personne ne veut reconnaître votre nom et vous continuez à presser ces gens comme les troncs mais ils ne veulent pas comprendre papa on doit vous côté monter dans quelque chose c'est-à-dire c'est tout ça les zizi tata le local et moi on a voulu dire qu'on a brève et tout va la honga tout ça on a pas qu'elle on a pas bâtonné tata comme l'homme quand on le
si mon antiyo yo da ngi uzingilanga ka singa kibendo kusongele betu tuzole selako betu tuzeyepe e mon anwa mero da keleka lulendo ubatele tulala siku papa aussi exige papa peut fois comprendre diso mon pardon que so ba keleka foesia watata papa de bo fodengena tata kulumuna pevi lero kolota lomba pevi ya ludi ino lavanga muntu ino watula na muntu lumukina lavanga muntu muna mpapende ni pasileka twatona ngeye mana uzolele watu fwa kienda wazikula mielu mia zulu ime toto basito kimsuka konsumana kangopu muna dikilo ensa abieto tukumuna mansanga utuwana kikesa kesa saluki yako tulongole nduanga Zailu, Bakuzulu, Bibulu, Basi, Tokala Muna Tilaku, Imabu Mabu, Malunga Muna Beto, Monozola kwa Kuse, Mwana Imona Vila A.
Tobonde. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Tata Nzambe nkolo Yesu tata Simo Kimbangu kiangani. Bisobana na yo na mokolo malelo tomatili susu. Ekoti biso katina ndako oyo. Utantangu mama fungola kilibonde li bino basatu bozali na biso elongo. Omoni ba mama na biso basali mpe bana katina ndako na yo. Batamboli katina elanga. Nanti na ete bako kongola oyo nyonso tomemela kiyo. Toyebi yango na bolamu okoliaka mabende te. Okoliaka no mpe bapapie te. Kasi okitisaki lingomba oyo ya bule. Opesi yango na biso biloko bizangi ntina. Condition ezali moko opesi biso totomba lingomba oyo. Na misala ya maboko na biso. Yango wana papa omoni ba mama batamboli. Nanti na ete bako kolokota mosolo oyo. Yango euti na banzela ya ndenge na ndenge. Ejuilipe ya ndenge na ndenge. Mbongo ya kolokota tuche na sani. Ya kisi toche. Ya koyiba. Ya banzela na ndenge otoki kotangawa. Tomemi yango pa ina yo. Kasi biso tolobie awe komi na maboko na yo papa pambola yango. Oyo nyonso ekoki kozala ya mabe bebisa yango. Oyo ya malamu esala musala na yo mpe tonga lingomba na yo. O kanisili mpe bango ba mama basali musala oyo. Kanisila bango pesa bango nzoto makasi. Mpwete mokolo mosusu bako kasusu kotelema mpe basala musala na yo ndenge yo kolingelaka. Kimia mpe presence na bino to sengi. Mela utantango kinontango ezangi suka. Onkombo na tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Na ngonga oyo tokozwa mama ya likambo oyo toyeli na mokolo lelo. Kasi tokobanda liboso kosala rappel na mai totangaki po bandeko mingi bayaki sima. Totalaki liboso na mokanda ya Psaume 22 tozwaki de verset ya liboso na ya mibale. Nde sima tolekaki na mokanda ya Exode chapitre 21 à 17 kuna nde totalaki mibeko. Nde mama ya likambo na biso tokotala yango na mokanda ya Matthieu 21 de 1 à 4. Matthieu 21 de 1 à 4. Oyoki banzembo toyembi, oyoki mabondeli tosali, oyoki pe mae biso nyonso tozali kozwa na mokanda na ya bomoi. Tango epesameli biso mpo te kopesa moke na ntina na mae totangi na mokanda na yo. Biso tozali banani na baye bazali koyoka ngai na ngai nazali liboso tozali kaka ndenge moko. Tobungaka tango nyonso. Kasi na tango yo kotala te mabunga na biso yango ezala distraction. Kasi yo Nzambe yaka mpo tozala na kati na biso. Biso nyonso tozala makanisi en communion na yo Nzambe mpo te otambusa biso moko wakozwa eloko oyo koki kosalisa biso na kondima okombo Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Okombo Tata Mwana mpe Molimo Santo totangaki liboso na mokanda ya Psaume. Psaume toponi ezali Psaume 22. Psaume ezali kolobela pasi ya mobikisi. Na banzi maloba oyo totangi na Psaume oyo soki olandi yango malamu okomona ezali pe maloba nkolo Yesu alobaki tango azalaki na ekuluzu. Tango bazalaki kobaka ye yango maloba nkolo Yesu alelaki epa ya tata na ye. Eloi, Eloi, lema sabakani. Nzambe na ngai,
otiki ngai mpona nini. Ezali mpona kolakisa biso pasi kolo na biso amonaki. Totangi yango ndenge tolobaki na ebandeli te. Lobi ezalaki le 28 ezali mokolo papa Mwanbanza asalaki accident. Solo mokolo yango ezalaki pe ya pasi. Kasi ndenge kolo Yesu alelaki na ntina na pasi na ye. Soki totali tokomona pe papa Mwanbanza pe na mokolo wana solo pasi ezalaki na ye. Mais avant ça la voyage okomona te papa Mwanbanza selon ba témoignage akotaki mbalebele na mausolée. Donc kokota kobima kokota kobima kokota kobima. Même balobaki même titango akoti na camion kwa kende. Akitaki lisusu akikokota na mausolée. Pona nini kolela kaka epai ya tata na ye nantina na situation oyo azalaki komona. Na yango tokopesa penza mozindo nango mingi te po te toyebi te bakommentaire mosusu ekolanda. Mais oyo eyebani te malgré wana kolela na ye epai ya tata mpona kolakisa peut-être ke nzambe abongisela yango ndenge mosusu sukasuka papa Mwanbanza azwaki nzela pe na nzela bakendaki solo na niveau ya Kikulukuta nde accident esalamaki. Pe na accident wana solo papa Mwanbanza azwaki pasi pe moko kati na bato bazalaki na ye nde azwaki pasi koleka. Ti azalaki na mbeto makili ezali kotanga bato kutu baye komemele lisusu yango ke ndenge tozali awa moto mosusu oyo totiaki lisusu na basoin intensif solo même tension kutu donc etikali kaka bangenza donc azali moto esengeli akata. Mais papa Mwanbanza alakisaki kunzambe na ye alobaki na bango te bino bokende kaka kosala mosala na bino. Et motu bamona ye ke tension presque elingaki ekoma 0 basutuki motu a récupéré nyonso mpona kolakisa te oyo amonaki pasi wana azali kaka motu ya normal kaka boye te mais azalaki nzambe po te na pasi na ye azali kobikisa lisusu bato bazali na pasi. Totangi lisusu pe na mokanda ya mibeko. Pona nini batangelaka biso mibeko kati na Lingomba? Solo mibeko ezali na importance munene. Pote biso toponama. Kozala kimbangiste ezali koponama. Soki olingi o comprendre yango n'importe mutu nyonso akoki expérience na famille na famille. Bozali boni na église oyo. Pona nini famille na bino nyonso ekota na Lingomba oyo te? Pona nini misusu bazelaka? Okomona kote eza na bato ayebi pende importance ya Lingomba. Ye motali koswalo atindaka yo ke bino ndenge kozali bino bosambelelaka biso. Okokende nkamba sengela ngai pe me pona nini ye moko akoki koya pe takota awa ye moko pake kosenga maza kotinda yo sengela ngai pe. Tozali baponami yango esengela na biso a tout moment tozalaka bamodele po tokotambusa mokili. Ba situation oyo tozali kotraverse ezali ko faire voir neti ke oyo ezali liboso ezali compliqué mais loko esengeli toyebaka te oyo ezali komema biso azali nzambe. Impossible ezalaka kaka epai na biso bato, compliqué ezalaka kaka epai na biso bato.
po ba portugais balobaka nzambe akomaka droit na baligne etengama omoni ntango tokotaki classe na première primaire ou peut-être na gradien ta banda exception kokoma presque bakaye to banda kosalela eza ya baligne maîtresse azalaki obligé ya kolakisa motu ke yo pokoma bien fo makambo ozokoma elandaka baligne wana ekendaka ndenge baligne ezali okomona écriture ndenge kozala kitoko me nzambe akomaka ndenge wana te nzambe akomaka baligne akaye esalasala banzela donc ozomona neti ke esala bazigzag mozomona makambo nzambe akomi ezokende tout droit biso soki totali mokili tozomona yango bazigzag me nzambe azomona mokili ezalaka ezokende yango tout droit ndenge bakayi tobanda kokomela na école primaire yango nzambe mpe asengaka biso tozala biso nyonso tout droit et tout droit wana tozwilaka yango na mibeko ntango tozali kolanda ndenge mibeko ezali kosenga toyeba tozali kotambola ndenge nzambe alingi mpe makambo nyonso ndenge azali komemela yango tokoka kosala yango ndenge alingeli yango mibeko ezalaka na importance mingi mpe na insistance mingi na lingomba mibeko jamais eya po enyokola bato mingi tomonaka te mibeko ezali kaka mibeko jamais ezalaka kaka mpona motu mibeko kutu yango ndenge tepesaka motu liberté po vraie liberté ya motu ezalaka na motu na conscience vraie liberté ya motu ezalaka ntango ovandi ozoyeba ke oza na likambo na motu te oza na miongo ya motu te oza na likambo ya eloko ya komona te ya kobanga te wana nde moto aza libre mais soki ke osali bamakambo meme ndenge bakuya minene mais ofuti mbongo ozotambola na yo bon bato bakobanga bia ye mpenza donc ye meme ata kutu nini oyo moto asimbaka ye aza te mais yo moko ntango okende kovanda na chambre na yo na conscience oyebake likambo nasalaki tata wana eza malamu te esika wana likambo ndenge ezozwila retard ezali ainsistaka te biso nyonso conscience na biso ezalaka propre ezalaka libre de façon que to se reprochaka eloko moko te e mibeko esalisaka biso na nzela wana mama ya likambo na biso totangi na Matthieu 21 soki totangi texte totangi lelo ezali kolobela bokoti ya nkolo Yesu na lokumu nyonso na Jérusalem me bato boye kotunanga me kasi olobaki na ebandeli te tokolobela pasi papa mfumu ya mbanza amonaki na likulukuta bongo ndenge nekomi na mosusu makambo ya kokota na nkolo Yesu na pasi papa mfumu ya mbanza amonaki po papa mfumu ya mbanza andimaki pasi wana po wana na kondima pasi te kasi andimaki pasi wana po ete azali nzambe po pasi wana ezala na importance ya biso bato e mpona kokomprendre nzambe ya papa mfumu ya mbanza esengeli toyeba pouvoir nini azalaki texte oyo mpona kolakisa pouvoir nkolo Yesu azalaki na yango nkolo Yesu avandi na bayekoli na ye d'un moment atindi bango alobi te bokende na esika boye soki bokomi kuna bokokuta bampunda mibale moko ya mwa munene moko ya mwa muke soki bokomi na esika wana bozwa bampunda wana bofungula bango boya nango naza na bango posa soki moto aye atuni bino me mozosala nini boloba na bango ke mokolo na biso nkolo aza na posa nango
Et ce que tu as versé sur la Bible, comment on a été, effectivement, ça va pas gagner voilà. Ah, matière le Bible là que bon, quand on va payer, ça va gagner voilà bailler. Mais là, va verser sur il y a livre de sous. Faisons la matière bien à lire, comment on a baluba. Mon tout benda est à tourner ba mo benali. Mais bino, mfu ba mfu ndo bozo zobo kenan wa bien bino. Habité, kolo benda muta sengyang. Enkolo bampunda pa discuter atiki bampunda ekende. Esuka nango kolesha itilizaki bampunda akoti na mwana Jerusalem mutu nyonso apesi lokumu ndenge totanga na Bible batu bazwaki bamandalala batu bayembi ozana mpona kokumisa nkolo Yesu. Na 1996 fête ya le 28 septembre papa Mfumambanza a fêtaka yango na Angola. Alors na époque wana ngana kutamaka kuna tamba nazwi programme oyo coïncide na date oyo et rappeler nga pe likambo yango nalingaki mpe to partager yango. Donc ezalaki na mois ya septembre na donc papa na salaka programme na yalobi ke non bon ngai na kokende Matadi soki na te Matadi sima na kokende Kisasa. Bon a décidé programme na ye na ndenge na ye akepe Matadi ntango ake Matadi ake Kisasa. Ntango ake Kisasa kokota kaka azokota na centre d'accueil papa Mfumambanza akutamaka na Kisasa. Bala moko sanga ah mutu moko Angola yawa azali yawa ah justement bolo bana tata wana yawa baye kobenga papa na protocole tango aye papa Mfumambanza alobi bon ndenge na moni yo boye donc kokota na yo boye directement mpe ozozonga mbala moko na Angola nazopesa programme kende koloba na bambuta kuna na Angola ke ngai Mfumambanza nazoya le 23. Mwenye pa wadisikuti zate azongi tina Angola mukolo pa komaka ezalaki mukolo collège ya Angola esalaka réunion donc un mercredi tango aye mbala moko pe akoti aye kokuta na mamuta. Batukutu bakala oh mais yo lobaki okeyo kuumela mwa ndenge nozongi abi justement soki na zongi boye donc makamona ye nango eza kuna ya makasi na uti Kisasa na kuta na papa Mfumambanza ye mutazongisi nga alobi na ya koyebisa bino ke le 23 aza koya. Donc imaginez na début donc imaginez que beaucoup de gens vont Mfumambanza na début à septembre. Il faut que la première semaine à septembre, alors bien il y a le 23. Donc quand la petit message dans le collège virtuel Ngani. Parce que dans mon cadre programme les allants vont Mfumambanza il fallait qu'il y ait en Angola. Alors programme là tellement que potaka mubulu donc ba petit promesse la bandimi que papa Zakoya, batu bakeme mtina aéroport, papa était alors likambane pesaka kanda, batu basilika à un certain niveau, même les jeunes batomboki na lingomba, basuspendre même na collège. Makambane kendaka kwa papa Mfumambanza, Mfumambanza tindi commission Angola ati tamba eko régler makambane. Alors quand papa na un message na collège epesi mobulu. Bon, si vous avez presque 2 semaines, il faut que vous Mfumambanza, il faut que vous préparez la délégation à l'Union. C'est comme ça la néné. Ah, les Cambos, ils ont les Ngomba, faut tout le monde en ligne. Eh! Quand les Calibos sont dans une suspension pour le Marambois, oui, à Mfumambanza. Tout le monde en ligne. Vous avez la normal. Eh! Mususu apesi égalité ndenge eza boye lingomba ezali membre ya sika na Angola ezalaka na mwa ensemble moko babenga yango sika donc conseil des églises en Angola
conseil œcuménique des églises en Angola. Donc l'église est membre bon, de temps en temps, moi, je suis l'esprit de Rosala. Et puis non, madame, tu es na sika, tu es né bon. Donc après, je suis te défi $18,000, tu vas faire la voyage. Quand on peut se dire, on va au collège, papa m'a dit, on va dire rien. Botika makamwa. Oya za kuya azali nzambe na biso. Donc to kende kutu makamwa ko mikango kutu. Soki likampa papa malamu biso moko to bundela yango. Sur place le même papa ye moko abimisi $100 atie na mesa. Ngai na bandi yanga yango. Papa mususu fa za na collège a telema biangai yango yo. Atie papa mususu ya misa atie biangai pe yango yo. Ah, et animé collège non, c'est que non na moni ndenge zo kendela, c'est que likamwe ko kenda mo malamu. Donc na collège ga $300 kangana. Ça veut dire un bon départ. Donc les sali boye, kubanga le susute, lendi pour lendi zaki mukole batambu lisinyo sa Rwanda na Angola. Tukomema makambo na réunion ya batambu ici. Comme ça, kunande tukutala soye ko pesa la ndenge nini. Lendi bazui makambo pamemi na réunion ya batambu ici. Bon, tala likamtoza na ngoya ngolo. Papa Matondo a witi kisasa azongi papa Mambanda pesi programme alobi azoya le 23. Batambus bolobini sur place. Réunion batambus ici, baye ko sala ntintani sur place wana et pesi $3,000. Oh non, likambezo zwanzela. Et bon, pourquoi les sali boye alors fosikoyo chaque municipalité à Luanda est à charge. De façon que les salama tout à la fois pour faire ça. En tout cas, le programme est un groupe. Donc, il y a $18,000, à Kanyango. À part, où il y a ici, mais où il y a la province. Tant que je suis préparé le voyage. Parce que il fallait que à part Wana, demande de côté de la présidence, tant on demande de côté de la présidence, le président a séparé la idée à Pessi avion. Alors, et là, quand vous savez, donc, dès que vous m'avez dans l'obéla, nous avons le 23. Babillet n'est pas melaka et c'est bon. Par place, c'est parce qu'on a ma délégation de mon à le 22. Donc, délégation, où est la nègre conforme et le 22. Donc, il y a un monde de conforme, le 23, à Yakapé le 23. Donc, ce qui n'a pas 6 mois d'expérience, pour la ça. Pouvoir, il y a un bon Mouambanza. Liloba na ye, alobi liloba, ndenge alobi liloba na ye, ndenge pe, et salameli. Et avantage, na voyage, wana bon Mouambanza, salaka, na yebite na oba, salaka li koso na Angola. Avantage, oyo batinyos ma profitaka na Angola, wana, izalaka koli a communion. Donc, bon Mouambanza ye, le collège là, il y a beaucoup de makela na yepe, ça si peu bateau, na voyage na ye, bateau balé communion. Je crois que il fait à la communion à sous peu bateau balé en Angola jusque là. Si ceux qui balé à Liboso, donc peut-être one euro ça va peut-être deuxième ou bien troisième balé au bac savana. Donc na mokuse yango to bongisa ki pona mokolo malelo. Pona kolakisa te nzela biso tozali kolanda ezali nzela ya solo. Papa Mfumambanza mingi bayebi na Lingomba oyo bazali bakobenga ye koko bazali oyo bazali bakobenga ye noko bazali oyo bakobenga ye ou bien semeki bazali oyo bakobenga. Alors le problème c'est que tozalaka na Lingomba ezali ke mingi na moi attachement aux anango
Des fois, il peut s'abattre moins difficulté à beaucoup à niveau. Mais il y a pendant Zambé. Il y a pendant Zambé. Mais ce qui te zongi na kotala ni sala makambo oyo ya zali ko kokisaka na biso kuna nde esengeli bisine to se concentrer. Fumambanza na misala na ye alakisi biso bonzambe na ye. Fumambanza na maloba na ye alakisi biso bonzambe na ye. Fumambanza na etambole na ye alakisi biso bonzambe na ye. Yango nde esengeli ezala makasi ya moko moko kati na biso. Yango nde esengeli ezala eloko biso nyonso tosengeli kosimba na kondima okomba tata mwana mpe molimo santo. Amen. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous aussi nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Makila mayo masopanaki pona kobikisa mokilo yo. Makila mayo à 3, 1, 2, 3. Makila maye masopanaki pona kobikisa mokilo yo. Mabota maso masangana maso sema ya mokonzi. Makila maye masopanaki pona kobiki masangana maso sema ya mokonzi. Linga na kongo ya tata mwana pe tata molimo mosantu ndenge ekuma momesano na biso lokola papa secrétaire auti koannonce yango après prédication tooma kozwa une dizaine de minutes mpona kotangaka lokutakano ndenge ezali na article 13 ya lokutakano ya 2018 ke département ya évangélisation mpe mission ya église azali na obligation ya kotangaka mpe ya korapele na bandimi
balukutakan nyonso depuis ya 1961 ba résolution ya 2002 lukutakan na 2016 17 na 18 tosi tobandaki yango tosilisaki déjà lukutakan ya 2016 17 18 papa pasteur asalaki par tous les moyens po tozangaki ya 1961 mazwelaki biso yango tobandaki yango dimanche passé lelo tokokontinue tosukaki na article 28 donc oyo ebandaki kolobela makambo ya papa pasteur soki akwei to abungi nzela to nganga nzambe ndenge nini kozonga na ye kozala na lingomba toesplikaki yango malamu malamu lelo tokobanda na article 29 kotanga ezali boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo ensemble. Les enfants doivent être regroupés en école du dimanche, aussitôt après le culte, de manière à leur disposer des enseignements religieux de leur niveau, ainsi que leur apprendre à prier. Dans les sections et partout où l'Église a des concessions, entre parenthèses terrain, il faut créer des espaces agricoles dont l'Église a besoin. Awa biso na paroisse ya Bruxelles, tant papa pasteur azali na nkamba na avril azwelaki yango deja nzela mpona toyeba koregroupe bajeune bana mike tokoka koadapte mateya na niveau na bango. Donc eza nano embryonnaire mpona biso awa toza kobongama mpo tokokisa ndenge lingomba esengi yango ke biso bakolo tozozwa mateya oyo ya niveau ya biso me bana mpe toadapte mateya oyo mpe ya bango. Donc toza komibongisa deke ozala prêt toza na koannonce yango te comme ça baparent bayeba kopesa biso bana totera mpe bana côté. Article 30. Les défilés entre parenthèses Lusende ne plus conforme à l'éthique kimbangiste. Il est recommandé de pratiquer une saine marche, un défilé respectueux de la morale chrétienne, sans déformation. Donc, awa epekisami makasi na biso bandimi na défilé, tout déformé défilé na biso to kotisa lokola ya mokili to chato mabina to ndenge awa toza kolobela lukutakan oyo ya 1961. Donc makambo toza koloba awa ezali makambo ezalaki d'actualité na ntango wana. Donc ere wana défilé bazalaki kosala lusende ezali marche oyo ezali comme si quelqu'un est en train de marcher mais en titibant. Donc lingomba epekisi na bokebi nyonso marche wana. Donc ntango musique ebetaka to fliki ebetaka totambolaka na défilé moko oyo eza mpenza ya bandimi oyo ezake ya kobina te ya kotengama te to ya kovimbisa nzoto te wana lingomba apekisi yango mpenza makasi. Article 31. À partir de ce jour, tous ceux et toutes celles que l'on nomme prophètes seront appelés désormais sacrificateurs ou encore serviteurs de l'envoyé de Dieu qui est Papa Simon Kimbangu. Ils doivent être ainsi appelés sacrificateurs ou serviteurs. Voyez bien que Papa Simon Kimbangu pour Awa en 1961 oyo tant wana papa denge na mutazali kotambwisa biso na humilité na ye to na simplicité na ye azalaki ndenge akomibomba bande komilakisa te ke ye nde nzambe. Bato mosusu nde totanga na lokutakano eleki bakoma kobenga yo pape noir elongwe mosusu prophète awa lingomba akangaki ke tobenga su prophète te mais tobenga sacrificateur. Et toyebi qu'avec l'évolution des temps tant biso bandimi toye vraiment comprendre toyebaki kaza nzambe tokoma kobenga kaka chef spirituel to papa nzambe ndenge tokoma kobengela ti lelo. Article 32. L'Église recommande toutes les recettes financières de l'Église doivent être versées à la caisse centrale de l'Église en Kamba, Jérusalem. Lingomba asengi que ba recette nyonso to ba mbongo nyonso ba ntinzani nyonso oyo esalamaka partout fo lingomba eversaka yango na caisse centrale oyo ezalaka na nkamba ya Yerusalem mais esika mosusu te. Article 33. L'Église recommande toute la documentation et toutes les archives de l'Église doivent être conservées au secrétariat général. Les lieux de leur conservation
doit être bien aménagée et respectée. Donc, Bamikanda Nyonso, to archive Nyonso ya Lingomba, il faut ezala na secrétariat général ya église pour nande sike longo bani pona obomba archive Nyonso ya Lingomba oyo ezalaki na 61 mais lelo toyebi papa Simon Bankiangani azo kotonga mise oyo apesi responsabilité na biso bana na ye donc na mise nde place tokobomba archive na ba documentation nyonso oyo ezali trait na Lingomba na biso. Article 34. À propos des cantiques, il a été demandé à papa André Nsambo Toisilwa de s'entourer des bons cadres, entre parenthèses arrangeurs, et des bons traducteurs devant traduire nos cantiques dans diverses langues, exemple à Lingala ou autres langues. Donc, en 1961, papa Lingomba et Sengaki na papa Nsambu Toisilwa oyo mokolo mosusu tobetaki lisolo awa azwa responsabilité ya encadrement ya banzembo et puis faut azala encadré na barangere ya malamu oyo bayeba kotraduire banzembo oyo ezalaki souvent na Kikongo kotiango na Lingala na Swahili na Chiluba to na balango mosusu. Article ya suka pe article 35. L'entrée dans le mausolée doit revêtir un caractère de recueillement et de respect, tel qu'instruit par le chef spirituel ou par nos trois papas le voilà. Les résolutions arrêtées lors de l'Assemblée générale ayant réuni le voilà, nos papas, les papas sacrificateurs, les mamans servantes et tous les pasteurs en camp à Jérusalem, venus de toutes les sections, circonscriptions, depuis le nord jusqu'au sud du Congo, fait en camp à Jérusalem le 2 janvier 1962 par le chef spirituel et représentant légal de l'église imbangiste, son éminence Joseph Diangenda Kuntima. Donc, lelo, tout ici, par résolution, tout le Koutakano Oyo et Salamaki, na 1961. Dimanche au Landane, Torobanda, par résolution Oyo à 2002. Donc, pour lelo, je crois que tout le monde peut respecter une dizaine de minutes. Aussi, ici, boye na komba tata, moi na petata molumo monsan, amen. Allez, famille, maman, ça c'est là que nous allons mon bateau de la Sassena. Allez. Nous allons mon bateau de la Sassena parce que nous avons la tête de là-bas. Tout comme ça va chiffrer. Oui, vous savez, nous avons la compte de la tata. Donc, on a relié au petit de la compte de la bateau de la 150 euros pour que ça va chiffrer.
Awa est comme opération pièce du jour. Opération pièce du jour. Papa, tu es là. Oh. Mais j'ai vu le silence là-bas et j'avais cru que tu étais parti. Hein? Dimanche prochain. Ah! Papa va le gagner. Il y a un moment la dimanche prochain, il y a tout à moi à la chose. Maman témoin, maman a fini, maman dirigeante. Bino vous avez parlé, vous avez parlé, il y a ma casse, vous avez parlé. Même maman quand même, ça là, qui m'a quelques-uns, ça m'a quelques-uns ici. Bon, qui m'a dit, maman dirigeante au pays, ayo, maman fait salamité, donc on peut faire salamité, pour batailler, Patrio, Bawana, Basawa, Bandani, Bandani, Yasolo. Bon, Dieu l'a parlé, Dieu l'a parlé. C'est important que ça vous fasse. Les combats au gouvernement de la salle, la bâtisse, la 20, à ça, la bâtisse, c'est la comptage possible. Tu m'as dit foyer. 414 euros. Maman, 414 euros. Cette fois-ci, papa Prince, s'il vous plaît. Il nous manque cette. Un euro à moins. Ça veut dire 41 euros. 41. Tu vas dire tout ça là-bas, 46, 41 euros d'Italie. Viens.
Pesa que no cha, pesa. 19 euros. Dibagis Moyer. Dibagis Moyer. Allez, viens là, on va se commettre. Proclamation la pesi na papa kidogo. Imbangiste oye. Imbangiste oye. Imbangiste oye. Église universelle. Rappelez kaka likambo ya mardi ya ba jeune tomata ebele tout dans un programme moko très important pour la ijiki ya Bruxelles. Information et biso na suka ya esengo tuyebi ke koreki na moi juillet bakendeki Kamba malgré ekomi na retard mpona moto oyo akendaki korepresente bango azomi kaka sika. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu Papa Simon Cyangana. Turagushimiye Imana kubona duhejeje isabato y'uyu munsi. Tugomba gutahuka batahuka n'imiduga baca mu mabarabara baca mu mawutoruta. Bahezagira papa bamama bajene kugira ngo Mana bahezagire n'isinzaniro uyu munsi. Byose tubikesha ntabwo tubikesha umunsi mukuru wa Lutro, umunsi mukuru wa Ruduza abantu tubazogenda ingamba bose tubashyize mu maboko yawe nuko turi gushimiye mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu. Amen. Mungu awabariki.